Bonjour à tout le monde. Bonjour, bonjour et bonjour. Merci na tawo boza ko zapona ko tala ngai. Merci na bino ba boza ko aimer ko partager ba vidéo, ko sala ba commentaire. Ezala ya bien, ezala ya mabien. En tout cas, merci à trop. Na koloba pe bienvenue surtout na zo akeri bino ba ya sika na chaîne Chronique Dîner TV. Merci na tawo na confiance bo pe singai pon abonnement. Boko zala jamais desi. Moi e pe na tanga ba kombo na ya bino ba boza ko partager, ko commenter na ba vidéo, pona ba dédicace boza e belé. So na bandi ko dédicacer bino to ko lala penza wa to ko lala to ko lala wa. Ezanga muyomba ngai noko ngai tonto ya bana tu ya bato baza ko tala ngai. Alors tozo mona comportement ya Tina Ipupa vis-à-vis na ndeko na ye Fally Ipupa. Tina olobaki okozonga kalisusu na internet te koloba makambo ya bani ya Niki. Lelo ozongi. Omoni bien, oyoki bien, otali pe ba video oyo Niki auti koloba. Batuba sese le fe, batika makambo oyo. Bana bazana ba examen, azo yo kanzoto bien te. Me yo telemake mutu e salaka te. Mutu ezo sala te, mutu e travayaka bien te. Oleki na réseaux sociaux kompelisa lisusu moto. Ndeko na nga Tina, Fally Ipupa za na karere mulai ya kosala. Makambo za kosala eza ko detruire Fally. Soki ozo yebate, kanisa mba video no ya liboso makambo lobaki. Olobaki ke Fally alekisa ba para pona bakisi. Yondo olingaki ozala mutu oyo oza na succès place ya Fally, me Fally azwa place na yo. Makambo wana nyonso batu batiaki na se pona ko sauvegarder unité ya famille na bino. Batu batikala kolobela makambo wana te. Me yo ozoleka kaka na ba réseaux sociaux kotiaka moto, kopelisa moto. Yango naza kotuna, naza komituna. Baloka yo to ndenge nini? Mwasi mobimbo zoko ka komi pesa respecte. Ozo koka komi pesa kilote, yo swa diza, yaya ya star ya mboka, star ya munene neti Fally Ipupa, oza ko manke ye boye. Batu oye bazana ba star ya boye na famiye, bazala kakutu indiscret, babimaka pamba pamba te, pona ko sauvegarde, pona ko protege image ya mutu. Me yo ozaka kana ebite soki obotama mkolo nini, obotama pe wapi. Ifoza la mutu obotama na mboka penda mwana mwasi oyu. Oye ko situke la minda ya Belgique. Mwana mwasi oyu tina oza penda initile na famiye. Yo swa diza tata mwasi ya bana ya Fally. Kesa swa bana ya Niki, bana ya Nana Ketchup, bana ya Fally o aza kobota libanda oza tata mwasi na bango. Alors si epe de sagesse na makambo za kosala, sala omi pesa kilo ya kitata mwasi, toza na posa tomona sagesse na yo buzoba te. Mama mobimba soki na ba famille misusu soki batu bazana stare munene lokola Fally Ipupa, famille wana nyoso batu baglengela ka famille ya boy. Meyo ozwa mibali na mibali batu mibali bazako kima yo po na karakteri ya mabe, comportement ya mabe, ondire baloka yo. Mama mobimba sans esprit, sans impact, azako yeba te makambo azako sala. Na ba famille misusu mwasi lokola yo, yondo neti mama ya famille, ya famille wana. Olingaki ozala penda pose. Mibali mobali ngaki ayi apende pa na yo afandi paske ayebi ke azana famille ya star. Me yo mibali bazako kima yo pona opoza mwasi ya pamba pamba, mwasi ya bolole, mwasi aza mayele te. Tala makambo za kosala, oza kopelisa moto. Batu nyosu bazo sala mwa nyosu ba kitisa. Batika makambo, makambo esila. Me yo ozo ya kopelisa lisusu moto. Mwasi ya ndenge nini yo bandiko. Soki ozala kinde kitoko nde batu azako melamai te. Erezema penzambe ayebaki oza motema mabe. Soki apesa kayo longi kitoko ngake simba te, nanzoto pe ya malonga te. Ngana aza kosola na Tina Ipupa, aza ko dezekilibre famiye na ye, aza ko dezekilibre famiye ya Fally Ipupa. Soki lelo isusu batu wabandi ko finga Fally, eza paske ya abimisi munukone ya salite wana ayeko memangona barizo sosyo lisusu. Salomi pesa kilo, salomi pesa respect, oza tata mwasi.
oza pe mwana mukete oza mukolo soki lelo fali azo kenela ba 43 44 yoza na ba age nini ozo okomi voisin ya 50 50 eza place bato baza koyoka baza komona nde ba sagesse ya bato baza koyoka maloba ya sagesse na mito ya bato meyo ozo na busoto ozo bimisaka salite na munoko tala ba bato ya mboka misusu tala kaka na Belgique wana eza na bato par exemple toza na ba damso yo so mona ndekone ya mwasi azo ya koloba bilobela boye kende na France baba combien de musiciens français yo oza na Belgique ba combien de musiciens belges baza wana yo so mona bandeko na bango ya basi bazo ya kosala ba désordre lokola yo toza na bandeko to, banani ba inosmi baza na bandeko ba faire gola ba héritier bo si bo mona bandeko na bango ba ya kosala ba désordre ya na télévision na ba réseaux sociaux. C'est parce que mutu ya tina eza kosala te, mutu na eza bien te. Mutu na yo eza kosala bien te tina. Il faut que ndeko oke na CNPP, sika CNPP ya niveau ya Belgique. Parce que mutu na yo eza kosala bien te. Soki ozaki pena mwasi ya solo, avant kosala ba geste nyoso, parce que oza tata mwasi, avant kosala geste nyoso, kanisa ka pe bana wana, bo, bana oyo, baza kubengo tantine. Yo pe oza na bana, bana, en tout cas ba famille misusu, oza koyo kata sonite. Yo ba komi komono niveau moko na Karine Mokonzi, yo komi niveau moko na banani yo, na ba deme. Tala ta comportement ya batuneti ba Rafine Tumba, basi ba yesika na poto baza pose, baza ko se retrouver na esprit ya bien. Me yo, oya okoma poto kala, comportement ya buzoba. Comportement ya buzoba on dirait même mapé na équateur ngo na mukongo oyé na ngo na otimé ngo na valise omemé ngo ti na poto ozoko kalisusu makambute ozoko ka ozana vite ya para kolobaka makambo ya buzoba ozana vite po oya kakaka kosala ba des ko cheka ba désordre na famille ya Fali Ipupa et puis akolobanga na ngana tikela Fali Libele et puis basala nini yoza mutu ya liboso ko tikela mutu libele yoza mutu ya liboso ozape mutu ya sukate bastaro ba l'équipe Fali baza ebele basala ka ba désordre ya boyete Fali aza le seul musicien o aboti libanda te baza na basi o ba artiste ebele pe ba divorce bazo continuer vie na bango ba Kofi ba divorce baza na basi moi so ya Kofi aza ya libosote mais azo vivre aza na kimia o ba musicien ebele wana baza ebele basal bazana ba 2 3 basi bana libanda ebele me bazebi ko jeref bosi bomona bandeko na bango ya basi bazo ya koleka na tele ko babilobela lokola mwana mwasi oyo ba n'importe quoi penza onde batoloba ka ba n'importe quoi mutu aye na poto me aza ko vivre neti mutu aza na Congo munoko kaka munoko solo munoko munene kaka ko babilobela heureusement na repeti ango lisusu heureusement nzambe apimela yo elongi kitoko apimela yo nzoto kitoko. Heureusement, Nzambe apimela opena nini beauté. Yo zaneti mutu abota ozaki no litabisa ba vendredi wana avant Nzambe azwane mupepe apema asangisa bwaki yo kaka boye. Telema ke oza desordre yango omelinga kate yango sika na elongi mabe motema mabe yango za ko détruire kaka famille Fali ndeko na yo pena Fali oza ko détruire yeboye. Eza ko pesa kitoko te. Il fallait que ofanda na yo kimia otika makambo yo kende nango na marque nango parce que zalaki déjà ya kusila ni kimenga si atiaki déjà na se banani oyo oyo nani nana kecha patie na se fali atie na se meyo oyo ko pelisa isusu moto bino ba oyo bosololaka na ye bino ba oyo bosololaka na ba nana kecha na ba tina Ipupa na ba famille wana mobimba. Boye bisa mama oyo ke aza initile na famille. Bo pekisa ye makambo ya boye na age na ye, makambo ya boye na ba titre oyo aza nango atake tata mwasi ya bana, aza pe mama oyo ya bota deja. Makambo ya boye il ne faut pas ezala lisusu. Ye mtu amemaki makambo na réseaux sociaux et pas yana nyoso ki Marie-Laure. Ye kaka tala esika za komema makambo ya famille et pa ya Marie-Laure mwasi oyo pe aza mwasi moko ya likolo ya pamba pamba ba place ya komema makambo za ebele
Bino ba baswa diza bo kenege ba eglise. Bo makango e pa basaje. Na fami na bino basaje bazate. Na fami eza kana banoko, batata, bakoko, bazala kawana. Soki makambo eza memango kuna. Yo memango na rezo. Rezo sosyo. Kaka bino, niki aza na zemite. Niki alakisi pe fot nini ba zemi na ye. Kaka bino eza lukuta. Aza na zemi ya niki ya falite. Tolo ba aza na zemi meza ya falite. Bino bozalaki mukolo fali azo kende kuna. Bino bozalaki mukolo bango baze kosolola po ba kende kokutana. Po bo kende kolobaka zemi eza te. Soki zemi eza ya bino nini na kati. Soki zemi yango ezali ya bino nini na kati. Soki pe zemi yango eza te ya bino nini na kati. Boko zwa nini. Tina salo se komporte neti tantini ya bana. Mama ya fami. Oza mwa na mukete oza mukolo. Oza deja mukolo, tike la bana place. Oza mukolo, biloko zo sala, okomi neti de ba demere officiel, okomi neti ba Cynthia Kapash, okomi neti ba Karine. Eza konore yote, atake yaya ya stari muneni ya Kongo. Eza konore yote. Soki lelo batu ba fingi yo, se koze eza ya yo, paske ozo ya kuambriye batu. Omemi makambu na YouTube, bako memelope makambu kwa na nivoa YouTube. C'est ça. Petite maudite. Oza maudite pena. Nasukele ya wantuka. On est ensemble. Bo s'abonner kaka.